Amen libota, amen libota mokili mobimba. Ah, toza en direct ya parquet de grande instance, tozosala salongo comme d'habitude chaque samedi nde boza kolanda esika nyonso bozwami. Ah, bomoni ndenge tobandaki, malgré tozwi temps ya live na retard, mais quand même tobandaki déjà, tozosalela bango awa, malgré tokozwa vraiment pas tellement temps ebele, mais tozolakisa juste quelques séquences oyo ya salongo. No bozomona bandeko basali mpe basere baza kosala, donc tolembaka te. Place nyonso elobi ezali na mokili, boza kolanda, tosali salongo, tobandaki quand même à temps, nde yango bomoni esalami boye, nde bozali komona basere mpe bazali kosala. Quel que soit nombre, toza kaka wana mpona kosalela Yawe, koservir ye na niveau nyonso tokoki koservir. Nde yango boza komona place nyonso bobelemi, quelques séquences yango tomeki kozwa pour que non botala biso ndenge nini oyo tozali kosala salongo. Amen.